mobali na kufa le veuve il y a 5 ans mobali a kufa azana bana na ye 8 première fille na ye azana 32 ans ba paiement nyonso ba locataire ba futa kessel ba 6000 dollars ba zwa liquidatrice ba tia lokola mwana na bango ya mwasi mwana na ye o na papa akenda de fin congodialogue.com Congo ma solo, Congo go solo là. .com avec Congo dialogue. Congo go solo là. Macam wa danger dit. Congo dialogue. Bonjour chers téléspectateurs, bonjour là où partout vous êtes, là où vous appréciez votre sœur, votre maman Nadine Tifa la Katangaise. Je suis aujourd'hui là, Naeli Bino li solo, Thomas solo, Oyabino Bolingaka. Na kozala ingrate avant na bande mission na nga sans ko remercier Nzambe wa batel biso sans ko pesa mbote na maman na nga mon boss maman Francine Ngembe la femme à la haute qualité moi c'est à Pembe maman tonda motema malamu bayombo te belé longue vie à toi maman merci beaucoup na le grand caméraman na biso réalisateur et émission na biso ya lelo Cédric Bambote belé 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 Nzambe apambola yo et lelo na yesusu na plateau na ngai na ba mission na bino bolingaka o bobenga kanga ya grande dame je dis je parle toujours grande dame exacte que ba grande dame ka baza ba moyen et ça ba grande dame et ça ba basi o baza ba mayele ba so baza ba initiative belé nde yango na émission titre émission na nga na titre émission na nga grande dame na kati kaka ya masolo ya émission grande dame na kati nango eza na émission na benga le cœur brisé ben mitema o ezoka mitema o eza na ba passe na kati ba masolo na bino o bolingaka o bo benga kanga bo pesa kanga ba masolo na bino bo pesa ba contribution na bino na ba problème eza o komena Abisso, toujours dans le bac à passant, je salis mon vieil Léon de Lembalemba, vieux Molière, Bambo Tebele, ne vieux Molière à l'obaka, Kin Makam. Et c'est vrai qu'il chasse ça vraiment dans Makam Bébele. Makambo to l'obaka, le genre Bakantango et Bele qui est un montage, et une histoire vraie, ou Isaac Salama. Yango Lelo, Toyaka, Baba Benga Kabiso, pour la copée Sabiso, histoire Nabango, Tomeka Kosunga Bango, Tomeka, copée Sabango Peba Conseil, Nabino Baboza Kolandabiso, Bete spectateurs Kabo Vandi, Nababiro, Nabanda, parce que Naibi Kebolandaka, vraiment chaîne Nabiso Mingi, 3W Congo Dialogue. Bino Babolandaka, chaîne Nabiso, Bolandaka Ba Conseil, Bolandaka Makambo Bele, Bosepe la Kanaba, émission Nabiso. Et je crois, émission Nabiso, Toyen Aliso, Nabiso Yalelo. Maman Zwabik, papa Zwabik, bobanda kokoma histoire na biso ya lelo, nazan ba SMS na bino WhatsApp eza polele comme d'habitude ndeto salaka, WhatsApp nangeza polele, botinda ba suggestion na bino, botinda ba conseil na bino pona ko contribuer na problème o na likambo o tozana ngo ko lobela lelo. Na loba toujours plus 243 081-51-279 numéro nangeza wana numéro nangeza li pona problem ya musala bosa la SMS na likambo ya musala mena makamu mususu na isenga kabino pardon bosa boko melo kote toujours makambo ya musala nde numéro nangeza li affiché na ba ekran nabino pona makamu musala merci na nazanga mokote l'autre fois lobi na plateau nangana zaki ngamoko na sepe kosa emission ngamoko mais lelo nazana invité nanga ngana ko présenter était yé moka ko elle va se présenter ba téléspectateurs ben sopaza ko landanga ingénieur Rodrigue aza ko landanga alinga mama Deborah Fort a lui que non moi ça le ba bien et yé moko je crois que a ko se présenter ba téléspectateurs ba landa so partout au monde qui chasse angolais États-Unis partout au monde entier parce que chaîne abisso et kenda kali kolo ba non so ba landa abisso ba meka ko e ba yé pe je crois que a opé sa pe mbote na ba o ba e bien déjà o ba za ba boné na biso ya Congo Dialogue. Bonjour maman. Bonjour madame la journaliste. Maman, pour qui qu'on peut s'amboter, d'abord on s'en aille plus, on va se présenter, on va se présenter, on va se présenter, maman Azanane. Merci, non, opportunité au Pessi. Na kombo, na bengami, maman Emily Atuka. Mais la carte ya musala ou na sala kana sela nzambe na sela nation na sala humanitaire na zali
Donc la femme a plusieurs casquettes. Nanga benga ngai mama Deborah. Et tant lobaka ki mama Deborah, c'est la femme solution. Donc maba e histoire à Deborah na kati ya Bible ba ebi, c'est que faisait cette femme là et la charge qu'elle avait dans les cadres de l'œuvre de Dieu, dans l'onction sacerdotale, et la charge qu'elle avait dans pour sa nation, là c'est dans les cadres de l'onction royale. De yango wana na mibenga ka mama Deborah, j'aime qu'on m'appelle comme ça. Et nazo pesa mbote na ba union soazo landa biso na tango oyo na émission ki toko auto zipe opportunité à ko participer lelo wana binu ba ope bo zipe opportunité à ko landa na pesi binu mbote na pesi mbote na ba étudiants nyonso ya BC na pesi simbote na ba camarade tema na ebani na ebele don okozo atamingi wana tie na pesi mbote na ba onyonso bazo opportunité ko landa biso. Merci maman. Merci maman Deborah. Je crois que ba téléspectateur Jimmy Okito na Paris, maman Yuyu Bolas, maman ba Bolas mbote bele, maman Anne Louise Ngalula, moi si papa fou mon à Londres ba mbote na bino ebele ebele boza tellement ebele na ebibino mingi na pesi mbote ba mbote bele di do lumbe na Paris zwa ya yo ba mbote bele ebele ebele maman Francine Ngembe Ya yo bisou angwana maman. Et je crois que nakoleka maman Yuyu, maman Louise Ngalula, li solo na biso ya lelo ezawana démarrer. Maman Deborah, tozana li solo na biso lelo moko na tongo, maman Moboti, oya boti ngai na yo ayekoluka ngai. Abi maman Nadine alanda ka ba masolo na yo, azape abonné na biso a Congo Dialogue. Alanda ka ba émission na biso, alanda ka plus ba émission na ngai. Abi edifia kai vraiment makasi. Aye na li solo na ye alobiboe. Mobali na kufa le veuve ya 5 ans, mobali akufa. Azana bana na ye 8. Première fille na ye azana 32 ans. Abalaki. Mobali atike la ye mwa ba bien, baza mwa ba partement, o bazwa ka mwa quelque chose na fin du mois. Mbongo bazwa ka esali totalité ya ba ba paiement nyonso ba locataire ba futa ka esali ba 6000 dollars. Bazwa liquidatrice ba tia lokola mwana na bango ya mwasi mwana na ye o na papa ki na de fin ya elle a 32 ans nde ba tia lokola liquidatrice yende mutu azwaka ba mbongo pa ba locataire azwaka charge ya maman to ya famille parce que za le nez ya famille mais maman mwana wana abala comme ne bobette abala aza abala mi balepe aza na zemi. Les choses graves lo ko maman ko lukilange zanini papa kufi ya 5 ans. Na toba juste 4 ans demi nde moi na koma liquidatrice ndenge famille ba pona ki ye en tant que yaya abanda et puis moi na moi si babi bala basi bazan souci ya ba maman pona ko gérer ba bien au papa tikela ki bango pona intérêt na bango yon so personnel. De choses graves depuis moi la moi so na bandai ko zo ba mbongo ya loyer a fouta nda ko ba vandaka a ba fouta raté a tira provision chaque fin du mois. Provision maman bi a tira loso sucre semoule tout ça. Provision a tira eko sa ba valeur ya ba $200. Na $200 wana so ki ebele atikel maman ni na maboko za 50 ou $30. So ki akie ko foute la ba le ki na e mbongo na na classe et za ba $300. C'est que par mois elle dépense $500 seulement. O ya dépense sac et puis a zongé pa na e. Maman supporta ka, mais ce qui maman belli, nda ko maman hôpital, elle paye de pension 650, moi 200 paye ko son abakisi pour na maman ou bien pour na bande ko msusu. Mais ba zwa ka lo côté ba gagner l'autre. Kola ko la muka, balé ki pe ba ko la, balé ki ba ko mo comprendre ma solo ango, balé ki ba siliki, ba se révolter ba bino. Comme ma grande sœur azo so ba mbongo ebele, tozo se retrouver té. Après ça, il y a l'argent de poche, tout ce qui côté, il y a son baka, moi, poisson, moi, ni la tienne en d'accord. Mais pourquoi il y a un peu de temps pour se retrouver, il y a un peu de temps pour se retrouver. Et ça, qui est un peu de temps pour moi aussi, maman a un avocat, a un membre de la famille, papa, na famille, maman, bazaki, na un peu de temps pour moi aussi, bobet, il y a un peu de temps. Mais qui est un peu de temps pour moi aussi, locataire boy, appartement boy, et futaka autant, et futaka autant, et futaka boy. Total, il y a soit mbongo et sali autant. Mais mbongo, wano sala kanango nini. Dépense aux autres, la famille, et comme il n'y a pas la valeur à $1000. Mais le reste, mbongo, et za wapi. La kisabiso, ba, comment on appelle, ba, papier à compte, na biso. La kisabiso, ba, o yot, o tchaka na compte, ba, monte za combien, ba, nini, yon so wana,
la kisa abi na compte za zane lokote afongola pe compte te mufongola compte te mbongwa no sa na ngonini chose grave na bambongo wana ina mobile ni basomba voiture sa bomba transport ba se retrouva ka mobile pa bima yanke scan yake abala pe moi moi na ya mutambongo famille s'est décidé que azali sous liquidatrice te parce que na ba tonyo so papa kufi puis au moins na moi 6 mois ça za kana souci ya baboti pe ya bandeko yo zali na motema ya wana te comme za motema wana te se mieux que ba pona mutu mususu o ya kokyo cause ko remplacer yo ba poni mutu mususu ba sali ba papier na bango ba avocat va signer ba famille ya papa ya maman va signer que alonga liquidatrice le ba ko ça partage que mbonge bi mara 6000 dollars na ndenge baza 8 plus maman 9 ba longoli na nous maman par mois ba on paye sa maman le quoi 1000 dollars na maboko provision ya maman tout ça 200 dollars o ya baneka ko ça le quoi provision ya ba ce soir amike mike moi na nyon soitikali ba kati monto ba bi chaque mois to na longa 2000 dollars ba tsara na compte maman zali bana bazali bakoki obela bakokufa bo sengana lisungi ba oseka bino mozwa mbonge bele ya papa bo sara nango nini ba bi 2000 dollars e bandoke na compte e ba novana na compte épargne le reste ba mwana na mwana bandoko zwa parti naye na wazana 10 ans na wazana 18 ans naye ya 32 ans bango nyonso baza ndenge mo ba zambongo ndenge moko e ba konkira kibongo ndeko amso bo beti tanga zongi aki ko ebisa mobali ni rapport azaki maline azaki ko enregistrer ba conversation nyonso ezaki o leka mobali ayoki maman Deborah ben nyonso boza ko landa biso ingénieur Rodrique Mulundu le grand ingénieur yokali solo papa yokali solo Edo Zola na Luanda yokali solo ndeko na biso mobali oyo Dide Lumbe Jimmy Okito na obenga bino bandeko mibali boyo kali solo bien oya bala ki ndeko na biso amwasi alobi kaka ne balongole liquidatrice ndenge baboye a jure susu bilo kote ye nande ko mwasi wana bobet libale sieli nini ekufi parce que batu bayebie abala mwana muntu moko papa na zaki mwa muntu lelo ba kenka okata bango kaka soif ndengwana ba besoin zaki na besoin na nous assis koko kisangote ye place a sala ka il n'est pas mieux payé mbongwande sungaka bango soki kaka ba longo lié liquidatrice ils a vraiment confirmé moi si na il ba le kufi azo n'est pas maman na ye na zemi wana ba ke nous en charge 6000 dollars wana et la ndaye ke nous charge a zemi wana maman ekulukanga lo na tongo likambweza ya lobité ya nité ya lelo décision mobali a ebisi moi si mama oba mama baluba wana balinga bana bazwa na mabala eh? Mama baluba bolimbisanga mais na bolimbisa pete mais bino mama baluba bolinga kabala bakika mabala tibino ngabana baza bambea mbea te mama nyoso se pela peka mwana za tape mama ya mukongo ta mama ya mutabandundu ataso ki ye koloni mama nyoso pe ya se pela ka boti pe le mwana ki ndepe libala mama sali passe mama lo bimwa sa za na zemi so azo boya ye na sala nini ndai koluka mama na dini bosunganga na sala nini bazongi sele susu kilikidatrice po mobali abo ya mwana ngai te na sala nini bandeko a vous la parole sms whatsapp za polele bosa ilanga ba whatsapp babani ba suggestion na bino boko melanga to sunga mama veuve oyo akomisko ekomisko ko sala e passe mwana na zemi mais mobala bongo ngana bite bino mibali bo pesa bino pe réponse et je crois na plateau na ngai je t'ai aussi na zaki na invité moko ya mobali mauto benganga vie ya bambouteillage a ju moi pe tenter ya roko ma place parce que outi musika vraiment il s'est excusé parce que na nga kitoza na mama na mobali en tant que mobala za même mobala za te bino mibali bo za ko landa émission oyo bo pesa bino pe ba vu na bino en tant que mobali mama Deborah li solo na biso alelu eza boy po na yo lokola maman poza mama mobuti loko la mwana wana a 32 ans loko la ndeko na biso pe ya mwasi notre sœur okoloba opona yo moni ngondeni mama a komi siko na inquiétude mama o aboti mama moboti mama mujinga a komi na inquiétude ya koloba azongisa lisusu mwana na ina liquidatrice baba ndela lisusu ba papier bazongisa epoke libala mwana na evanda pona yo olobi nini lisoto beti contribution na yo okosunga mama na biso mujinga ndenge nini po akomi na souci yo moko yo kina solo ndeni avant tokota nanu na ka mama mujinga po na yo moko li solo en tant que ndeko pe oyo ki solo ndeni vraiment li solo e sali pasi
na komona nanu comportement ya maman ndenge agisaki au départ azali maman oyo otolobaka lobi la femme qui contribue pour le genre et pour le développement l'émergence de la femme parce que maman wana tiko pesa nanu mwana ne ali bosse ya mwasi responsabilité wana akamata ki mwasi na valeur na ye tant qu'il est né parce que dans ma famille musu sokoloba te mwana mobali nde responsable do ba kokamata mwana liboso ya mobali nde ba kopesa responsabilité po ba lobakani no bi mwana mwasi a okende kobala tango okende kobala kuna mobali na ye akoluka a dominer umoni nde sika basi tozala na koko so mama na tala ki wana te mama na tali wana te atali atali droit de naissance akamati ya pesi mwasi na ndenge pe pe aza mama pota msusu ke dalaki papa alinga pona mwana mbali me mama atali alobi te mama po mama ye bakake mwasi nde penza ayoka ka souci alibota mwasi nde mutu ayoka ka souci ya mama asala ki nanu premier pa wana ya malamu o ndenge fala ke sala me ebaluki pasi eza pona nini mama na biso asala ke lokwa malamu me baluki le susu mabe e baluki le mabe pona nini po ndeko na biso ya mwasi a zwaki a consideration te valeur mama pesa ki e po mama pesa ki e valeur tant que ne na tant que mwasi pona mwasi azala aza motema mama motema libota kama ti responsabilité a pesi ke ye lokola ye mama sa koli ye azwa lokwe sika na ye po mama ye mo pe ko ko sala ngo me atali ke sa koli me pas se sale mi ezali mwana wana le façon ya ko agir ata soki ozana mobali mobali azala lokoso me mobali oyo aza po mibali ba nokola bango ba epesameli bango ngolo kozala chef alukaba domine la nyoso alo nde passe za la kawana e bongo mama ko domine tina mbongo peza pe ya yote za ngo pe ya belle famille ata ko ba domina ngo ah nde yango eloko esalemi po e monani ke mobali wana a domina ki nde mwasi po pouvoir o mama pesa ki mwana ya mwasi mwana mwasi fala ki a considérer ngo per sala ndenge fala ke sala mais soto moni esalemi le contraire c'est que par esa faute ya mwasi te e uti mobali domination wana ki chef chaki nde ordre wana kati ya mwasi. Alors mwasi apesi mama na biso pasi. Pasi ezali pona mama, mama esengeli sikoyo a réfléchir susu doublement et pourtant réfléchir ça qui a bien. Sikoyo ko pesa susu devoir ko réfléchir encore pour mon balai ko susu décision susu kuna. Nde yango na inko lobake vraiment pasi wana il faut raisonner sikoyo conseil ni to ko pesa mama na biso. Mais o na yambona na lobike likambo esali na pasi par rapport ko mona ndenge likamango esalami mama kotoyo mwana kotoyo. Sikoyo likamnena loba est-ce que nde ko mobali wana est-ce que za bolingo ya mwasi na ye parce que tant yo lingi mwasi o bali mwasi ka landa mwasi on pone intérêt. So tant ya zo ko pesa mwasi décision et puis ko pesa ye pasi ko lobake ce qui bazong so liquidatrice c'était liba le koufi moi ce n'était à zemi zemi ce qui 5 mois ce qui 6 mois est-ce que mon bal réellement linga qui vaut monde de moi si wana mama journaliste olobi penza likambo solo pani ni olobi bongo po monique mobali façon agir et la qui cité bolingo parce que soka linga ki moi si non fait ka sunga ye asala makambu ya malamu pona epesa mwasi na ye valeur mais mobali endu ye na erreur alinga ki mwasi penza te alinga ki pona intérêt mais de nature pe totala ratromo na ka par rapport ya bajisma mibali mama journaliste mibali bazala pe egoiste mingi malinga ka ko tirer dra na ngambu na ye tiazo mona ke na bali mwaso yo alors ben intérêt nyoso ma nyoso il faut nga ngande chef wana bolingo ya souté parce que moni ba fia ba famille pauvre ba komo tout la fort est-ce que so ka sa mwana biso ba parcours a musalo ya ki journalisme to ke kuta ba si ba famille pauvre ba tout la et comme ka mobala lingia tunye que tu es de quelle famille o sala ka nini papa bina sala nini et nini ce que mutu oyo azala famille mbo te moye baba la ezate et comme il passe et comme il passe mwana na dit nde angwe loko lobby parce que mibali penza ba komi nde kotala ke na kozwa nini pa mwa si wana po soki kitoko maloba basa kitoko ba ebele soki bo mwa si aloba basa ba ebele nini yango kaka mais ko la ko mona penza mbali wana landa ki na intérêt siko pona ndeko ya mama na biso toko ki ko ibsa mama ni lisungi na biso vraiment bit na biso emission o ezay problème na ya mama en tant que mama mama zo tuna asala nini pona yo en tant que mama
asani parce que maman wana alanda ke mission na biso asala nini nde loko tolingi to sunga maman wana na bat ba SMS toza kozwa na yo mutu toza na plateau lokola invité na nga opesa biso na maman sala nini pona nga konse na opesa maman maman c'est vrai que maman za na mutema ya mawa aza mutema ya mawa po wana zota la nde libala ya mwana na ye mais soka lobi a chaka ka sentiment wana abomi pe makambu nyonso koto ya libota soba lobi a chapeka sentiment wana parce que mobali wana la kiste kaza bolingwa mwana ye lobi nde tout comme pe accidentement ekiki kokoma ndaba ndaku bien soki pa muninye kokoma pe c'est qu'a kwaji kaka lolenge wana soki lelo mama su decision te ya koloba ke OK ne mobali wana nga la moni azo lingonye na intérêt parce que balbarabi e kosa na okufa oye ba soki inanya lingaka yo eh esala pipe bongo ke ndo moi si esami lokola kosa ni kokufa balongoli e bokonzo azalaki na mobali alobi te esimba te e la kisi si ko ezale ya mobali ndo mobali ya bongo en tout cas mama nga la opesa o conseil na koloba ke mobali aboye kotika mo anwa continuité ezate po azana mukumba ya bana mibale wana obi ezemi na zana ngo si to mona pe basi mususu pe asire trouver pe ayeli mama zemi na ndaku mobali akuzate mobali ayebani te tamsu mobali wangani tamsu me ba mama mususu pe mobali ngo akufi me ba zo charge ya bana mais on charge les hommes bango kutu bana mbongo bana misol soki mama moboti ayoki kaka souci pona libala po ba mama eloko ebomisaka yango wana akita kobomisa mwana kolobake te vanda kaka oka mobale onyo kolangai mobale osala bo te vanda kaka mama mwasi asiportaka mwasi ba conseil mama biso basana nango yango wana ndo mona ozokufa na libala tie komi okosala prise attention zero mais on peut se conseil kanga motema kanga te mama mona pe intérêt ya ba mususu batikali sima mona pe mwana na yo pe bana ne wana po mubali wana mukomusu pe akobeta kuya makasi ya kimi pe bizo zana na exemple moi bongo ya mubali alingaki ka mwasi pona intérêt apo mukomusu tanga moni ke non famille lingaki nini etches komisu ke mubali oteka myo pe plan hey mama na dine biso to daki na ndeko na biso moko bongo mubali na balai pona intérêt mwasi mubali na salaka ku azui mbongo nyoso akimi na pote pe asundoli mwasi na bana asundole sele mama batala soki penza ya solo linga zo linga bolingwa solo balo balokola oboyi mwana na biso lokwa longwe liquidateur biso pe to sukoli maboko soko boya ya za mwasi na yo etali biso te botala soko comportement ya mobali wana. Merci Mama Deborah, merci na komi kochite na émission na ngai et je crois que ba téléspectateurs to ba téléspectatrices boza kolanda ngai boyoki émission na biso ya lelo ndeko mobali bino bande komi balo bozo bala basi par les intérêts eza malamu te basi oyo babala pe mbali na ba intérêts eza la kamalamu te photo bala non premièrement eza na bolingo le bien et yaka la sima okukuta pe mwasi mobali ne lokote lobi penza mapambo bino okukuta pe mwasi ne lokote lobi penza basungi bino bobala ni ensemble ndeko mobali olingaki nde kuna biso a mwasi te mama mujinga mwana na osoki baboya azonga na ndako tala intérêt ndenge mama Deborah lobi tala intérêt ya baoba tikali baza mposa batanga basisa ba classe bakota ba université vina bango peza malamu soki azongi si yo mama $6,000 e mama ezebele so nga kubano kabilanta 200 par mois bo pesa nga pe simi doit réserver les bobos la bébé wana bakoko ala mi balé ba maman ba mate puis bakoko na liboso oboko la bango ozo ozo pe mbulu mobali mso elle a que 32 ans biso kutu ba mbia ka to ozo boko yé na 32 ans a ozo a bala nae congodialogue.com congomasolo.com avec Congo Dialogue. Congo solo là. Makam wa danger dit. Congo Dialogue. Et je crois qu'une des conditions mobile au lina qui moi si noté. Maman, kozong se liquidatrice te, azafé malamute, akubomiso un jour na AVC. Un jour, quand de konasso Deborah Lobi, tokouta pe wa makambo pe belé na banzela ka musalo toza kosala, mobali wana kote ka mkoumousou, so kotouni ba livre zaka wapi, zaka ndeni, akote ka bino ba bie wana, avu aeja keina e. Maman bo koufa bo sa ba AVC fami mo bimba, ye sa kei. Leta toze la malédiction a nzambe, leta ye si deja asa kei, bino de botika na souffrance. Et je crois, moma yango yo, bino bozwa décision na ferme na kati ya mbongo wana par oyo wana ye pasa na kati ba opesa mwasi soki 300 soki 200 soki 500 mwasi ne pasa na par oyo nyonso ba bandaki kolia pendant 4 ans bakoka osoma pe lupango bakoposa mambo ebele
Bali baza ba taxi a bénéficier ba taxi na taxi évacuation 30 000 ou 50 000 a bénéficier nango asa mobala ko zongi sa été ndeko mwasi mobala bongo keba na efongola misu koza misu ka abité za misu aigle aigle mona musika za misu aigle mbala na lingiote ya zo la ndonde pona mbongo alanje no pona bulingo alanje vraiment pona mbongo bana na botisi pona mbongo pe 3e mois na na espé za ka pona mbongo soka a décidé kaka décision na ferme ke bibale kufa ndeko mwasi ndima zongi pa mama bino Mamou, j'ai un beau col, ma coco, on a du temps, ça va pas, je crois qu'il y a 30 ans, on a habité soit pas 6 à la classe, soit 6 à la classe, ça continue, soit pas 6 à qui a ou comme ça, là, à ce moment-là, nous avons un bon souvenir, nous avons tapé un bon souci à cause de et ça problème. Et je crois que tu commis un souk à l'émission de Bisso, n'a pas fait sa mbote, n'a pas eu un son, au balanda Kabisso, bah, n'y a pas eu un son, bah, c'est plein qu'on a chaîne de Bisso. Oyo bazaka toujours branché la chaîne na biso pona kozwa ba conseil ben mission auto parce que biso ba journaliste toza ba éducatrice de masse toza na ka pona ba mission ba bêtise toza ka pona unité toza na pona ko former pe ko sunga ba oyo bazaka kati ya kam yonde ko mobali oyo so se retrouver la carte de l'histoire lelo komika ko sala ngote tika likama bongo ezama na mtepi quelque part nazo sa nous toujours na bible totambo na pena obanga nzambe soki otambo na obanga nzambe dieu va vous bénir na couple bino lobi boko sala malama ko pambola bino mais soki boko tambola na kaba bien bino ka mokili boko okosuka ka un jour bongo yonde ko mobali ndeko mwasi bino baboke na mabala na intérêt bomeka kotika otoke na mabala plus na bolingo ke toke na mabala pour intérêt une cité na pesi mbote lisusu na boss nanga mama Francine Ngebe mwasi a peine mwasi kitoko mwasi a tonda boboto mama Francine Ngebe femme à la haute qualité ha oya boyozoe wapi mama malamu bote bele na sambela toujours pas nous longue vie dans un peu longue vie. Pour ce qu'on a une vie moulaï, biso a mis sous manadine, deux ans après ta 50 frontières. Mais nous avons abattu la yo, après ce sous ma casque, au fond de la chaîne, au et belé, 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 tout continue toujours n'a pas, c'est pédis à peine à quoi éduquer, bah au bas, ça n'a pas de problème. Et n'a pas ça, l'ingénieur Rodrigue Moulundu. Moulundu, voilà, Rodrigue Moulundu, bah yo mambote bele, aux abonnés, la mission na Congo Dialogue, on na Congo Dialogue, yo mto sunga pe biso, na moi va transport, na moi, so pour moni na din, moi kabelo, pour moni pe moi chaussée, et ça grâce à l'ingénieur Rodrigue, Bazawana, bah Edo, na Angola, vous êtes tellement bele, bino ma de vous soutenir à ka, émission ou bino ma de vous na din, si fa la katangaise, la femme la haute. Qualité. Lundi maman langa ya motema toza toujours ensemble. Tomonani lobby et na bosanité sans oublier famille de maton. Maman langa Marthe grande sœur langa motema toto de maton. Na bosanité mosani nzambe mi José nzambe apambola yo. Sans oublier moi langa Anna moi langa Bouli Mwalele moi c'est kitoko. Na linga bino tellement mingi. Vous êtes belé, ce qui n'a pas de bambouté à l'aime, ça nous tocoma tout le temps, on a zanga moutabatou. Tout le monde a ni lobby, dans l'épisode, nous sommes, mais si j'ai nous sommes, mes bobos sanate, ou comme Melangaï, Bamasolo, Nabino, ma problème, Nabino, Toko le Bilango, ensemble, tout partager ensemble, on a besoin, ma solution, ma problème, Nabino. Et puis, nous avons des gens qui ont des problèmes, nous sommes comme la Bissot, il faut toujours que nous sommes des Tokolonga. Merci beaucoup, à suivre tout le monde à l'obina. Deuxième, si j'ai la mission de source. Merci. À suivre. CongoDialogue.com. www.congomasolo. CongoGoSolola.com. Avec CongoDialogue. CongoGoSolola. Makam, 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 Wadangé, dit. Kitok. CongoDialogue.